Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Mati Couture TV et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Merci. Bonjour à tous. Et mbote na bino nyoso bipese kutamet bino na yebi ke boza bien. Nkai ya bino pe Mati Couture TV naza bien. Nsamba zo batila toza bien. Merci, bienvenue sur une nouvelle vidéo. Les autres, tout ça, la robe, et sa robe droite, en fait. Et ça, ici, à l'un, toujours sur yango. Voilà, ce que tu as dit que je vais mesure. Ah, ouais, toujours sur épaule. Nous sommes d'abord épaule. Nous épaule, les années 40. À partir ya épaule wana na kiti presque nzo kita wana na kiti na 28 à partir ya 28 wana na kiteli na tracé eza robe droite eza défente longueur nango eza na 138 voilà. Après on a plié yango en 4 parties pour eza dona devant natandi yango mbala moko. Voilà, na ju épaule eza na 20 eza 40 divisé par 2. Après na kiti na ju pour na zwa poitrine na kiti na 28 place wana à partir ya 28 ti place na kiti wana bomona nazo tracé na kiti wana na 16 cm pour permettre nga na zwa mesure ya tour de taille. Et après wana okozwa sikoyo oko calculer na côté ya kingo nazwi wana na 13 et pardon 11 nazwi yango na 11 cm po efongoma makasi vraiment te ezalaka efongoma mokie. Après wana na kiti yango na 3 cm nazo tracer nanu 3 et 11 cm pona nini eza dona devant eza en même temps to plier yango na 4 parties. Et voilà ce que place wana okokita na 2 cm côté épaule na se wana 2 cm pour épaule ezala tout droite. À partir ya wana pokata machure okozwa wana na coin place okitaki olongoli omati na 3 cm et yango wana voilà. À partir ya wana sikoyo nde il faut zwa sikoyo mesure oyo ezali ya poitrine eza na 30 obakisi valeur à couture 4 cm. Et après okozwa tour de taille eza 100 divisé par 4 eza na 100 divisé par 4 epesi 25 tour de taille yango oyo voilà. Après obakisi valeur ya couture 4 cm et à partir wana nde okokita po okata sous manchure wana pesi omoni atie wana esala mwa rond wana. Après ezwi côté ya sous manchure après tracer kobanda na dos tina poitrine eti côté ya tour de taille. Et place wana il faut zongo penza bien ko dévier yango te soko olobi o dévier yango omona coupe mosusu ezalaki maboko elekani tina se ya mapeka
esala bien te esala propre te. Après awa sikoyo ozotrace baparti nyonso oyo yo omesure esili te. Na se wana il faut zwa tour de bassin. Tour de bassin okokita nango à partir ya place oyo osuki na tour de taille. Place okite na tour de taille otie mètre riban okita suna pozwa tour de bassin okiti yango na 22 cm. Donc voilà, à partir ya wana okita wana na 22 cm et place oyo wana okitaki na 22 après otrace nde opermettre ozwa mesure na yo ya tour de hanche. Et après otrace ka bandenge ozozwila bamesure na yo na bavaleur ya couture ya ba 4 cm na yo na bavaleur ya mesure no nyonso zwi otrace yango ti na se. Voilà, na matisi mwa moke mpo tomona na se ekozala na deux fentes, na fente ya côté. Voilà, nde awa ozomesure valeur na yo ya longueur oyo ezali ya fente. Donc ça dépend ya mutu na mutu. Mutu mosusu alingaka atia na ye fente eleka vraiment à genou, mosusu ezala na se ya genou, mosusu esuka vraiment juste na genou. Oyo sikoyo nazotia yango vraiment juste na genou. Donc juste na genou eza mesure nango eza 50 cm. 50 cm yango nde sikoyo eza longueur na biso ya fente. Après esala bongo okati na yo robe na yo. Après okati côté ya épaule, okati côté ya kingo mpe tokitaki tozwaki na 11 et 3 cm. Nano esindi te kota kokata kingo. Soki osilisi kokata boye apres olongola parti moko oyo ezali ya dos otiki ya devant okata rond na yo oyo ya kingo ndenge modèle ezali. Donc voilà. Et awa sikoyo okolongola parti moko po okata parti ya devant. Kaka ndenge eza wana apres otomboli kaka moko olongoli kande mosomona wana nalongoli parti oyo eza ya se etikali ya likolo mpona kata kingo nakata sikoyo kingo ya devant na kiti wana bomoni naokita yango na 11 apres kuna mpe na likolo eza ka 11 apres na osala rond wana. Et awa sikoyo ezopermettre tosala sikoyo rondre wana oyo ezali ya devant mpo après tokokata lisusu mwa cave wana ya mokie wana oyo eza liboso nango. Donc tozokita kaka nde ezalaki na 11 après tokiti susu na 11 cm. Après otrace rondre na yo wana nde okokata yango na mesure wana. Après posala mo rondre so ya mokie wana okiti na 4 ozwi na likolo wana 2 cm. Après otrace eza mwa trace mo ya mwa mokie
nde ekopermettre esala mwa rendu wana mokie wana oyo tozwaki devant. Et après okati ndenge okati wana ndenge eza wana okati na rond wana oyo eza liboso oyo eza devant partie ya devant ezali boye mwa fente wana na liboso esali mwa rond esali mpe mwa bajare moko ya bien bien bien. Et voilà yango oyo ekosala boye. Edifférencie liboso na nsima eza ndenge moko te. Don liboso eza emata na nsima tokiti na 11 tokiti so na mwa rondure wana na 4 cm. Donc yango sikoyo ekosala modele na biso ndeka na kati robe boye. Voilà ekozala na fente mibale na mipandi sikoyo mpona kata maboko. Avant kata maboko il faut mesurer la rondure wana ya maboko la masure après voilà ocalculer ce qui epesi yo combien de centimètres eyo wana nde ekopermettre yo okata maboko na yo très très bien na bamesure nyonso wana. Awa sikoyo nazokata maboko nazwi parti na kataki ya nzoto na calque yango boye ndenge na calque yango boye après nakomesure kaka na place wana oyo maboko ekokotela après na calcule nazwi mesure nazwi longueur ya manche nazwi yango na 30 cm et après voilà nakati maboko nanga okomesure yango vraiment très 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 bien. Voilà mesurer longueur nazoki yango na 35 cm pour 5 cm ekota na 4 après etikala na 30 cm et wana nde sikoyo okozwa mesure na yo bien par rapport na yango. Ozwi longueur okalke na yo kaka nde omoni na calque wana voilà mais sikoyo ti okalke wana okokataka bongo te il faut yeba ke soki okati bongo maboko ekovimba yo il faut longola quelques centimètres awa nalongoli 3 cm place wana des fois nalongolaka 2 mais oyo nalongoli 3 parce que eza ya bubu comme si bubu eza robe comme bubu en fait yango nalongoli 3 mpo evimba te esala mpena plat ero otonga yango esali plat donc nalongoli yango kaka na place wana omoni na se wana nalongoli na likolo te nazwi mpe na se te et voilà mpo na se wana okati na yo maboko na yo ndenge ka ezali mais ekozala molai mpenza te ekozala ba 30 cm nazwi yango na 35 parce que na 5 cm ekokota ere okobeta couture et voilà ça marche donc eza robe moko kaka simple comme bonjour. Donc voilà maboko yango oyo omoni yango ndenge esali donc il faut esala espace wana koba te ondeni esala espace ndeni ekangama ere okotonga yango obeta no vraimen couture na yo bien okomona pe ke ekomonana te ekorevese kute ke olongoli quelques centimètres. Donc voilà robe esili coupe esili après okosala forme
forme ezaki okata baparti ya babitendi moko ya forme ya bien kaka po obalolela yango, donc ekobalolela na likolo, na kingo, na devant mpe na dos. Sikoyo na calque mpona kata forme. Et voilà, omoni forme nde nakateli yango, nakati yango monene parce que devant eza ya kokita ere nakoka natie thermocola ezwa bien, evanda bien na forme oyo. Après nde kosenga natonga na elamba, donc nakofaire tourner yango na forme oyo nakati yango molai parce que eza na devant eza na mwa ekita mwa mokie na arrondure wana tozwaki wana ya 4 cm. L'air de montage, voilà sikoyo tobandi kosala montage. Ozwi ka baforme wana okataki, otie yango thermocola oyo tolobaka vigeline, otie yango thermocola ou vigeline. Après okobalolela yango boye, eza boye nde okobalolela, okobalolela yango ka na 1 cm. Il faut zwa pena rond wana bomondi nasali rond, eza rond moko teke epanzani soki ndenge nini te, eza rond moko simple pe kitoko, donc ekofanda très bien na kingo kaka ndenge bomoni na ndenge okotiela yango. Mais il faut nasala nano propre na ngai, nazosala propre na forme ndenge nakataki wana, nazobeta couture wana po esala basingasinga te ebima en fait. Yango bomoni nazosala yango propre. Ere osilisi kosala propre na yo, ozwi yango obeti sikoyo couture, landa pena rondre wana bien, il faut landa rondre wana bien là. Ere okomi wana otelemisi tonga, otourne rondre wana mokie wana susu otourne kaka ndenge nazotonga wana, nazotonga yango vraiment na bokebi nyonso po rond wana efungwama makasi te. Poso kaka rond efungwama makasi ba echange forme ya elamba, donc toyebi te tokobenga yango kingo nini soki echange. Donc voilà, c'est ça. Eza nde penza boye, ere okosala boye awa okogratte ba o wana eza nango na importance te, olongoli na arrondure wana. Ozomona nde nazokata yango mpasi nauti kotonga wana, olongoli yango très bien apo gratte na yo. Ere ogratte après okobalola yango, orepasse. Awa sikoyo nde ezali nazosala oyo ezali dos, donc dos eza likolo, tozwaki kaka 11, donc tozwaki 11 na longueur, tokiti na largeur na 3 cm. 3 cm nde yango esali mwa kingo rond oyo ya bien. Et voilà sikoyo otongi ka rond oyo, mais oyo il faut sipreke yango parce que eza rond. En fait elingi na explique eloko moko, kosipreke eloko ezaki il faut sipreke eloko ezali rond, ezali tout droit, oyo ezali V, d'habitude V
tosasaka yango, tosuprimaka yango. Mais oyo ezali bave ya mike mike kita mateuse, okoki kosuprime yango, kosipreke yango te. Par exemple, rond oyo nauti kosala, okosipreke yango te, parce que eza na moyen te ya kosipreke. Okoki kosipreke, mais ça va pas aller tout. Okosiprime yango nyonso tu te, parce que eza na rond susu ya mokie. Po so olobi osiprime nyonso to wana oke na rond ya mokie, ekosala ekodéforme. Voilà. Oyo sikoyo maboko nazobeta yango couture, nde nalobaki maboko nakobeta yango couture. Bomoni maboko place wana na kiti na matisi tisi nanga likolo, parce que toza na place, toza na posa ke couture na biso emata likolo comme chemise en fait. Donc tomatisi maboko na biso yango likolo. Eti omatisi yango likolo ozobeta siko couture na coin. Après okolandisa lisusu deuxième couture. Deuxième couture na yo, il faut siko tala pied de bûche. Ozwa yango na 1 cm par rapport ya deuxième couture. Mondongo otongi bongo esinga otonga deuxième couture, okotia tisi moni yango ebongi etongami très bien. Na se na likolo etongami bien. Après ozozwa sikoyo deuxième couture na 1 cm. Ti ozotonga na oyeba déjà que 1 cm ezali, tokomesuraka 1 cm na biso tomesuraka par rapport ya ba pied de bûche na yo, okocalcule ou pas. Ndenge nga nazosala boye nayebi déjà que pied de bûche na nga eza 1 cm, ou bien nakotonga yango na coin 0,5 ou bien 2 cm. Là il faut mesurer. Et voilà, après osilisi orepasser yango, orepasser très bien. Awa sikoyo si nakangi ba épaule, nakangi ba épaule nanga na point caché. Après nazolandisa sikoyo ba file likolo. Nazwi craie nanga mais ekomonana vraiment te, mais nakotrace nga nde nakomona bino bokomona te, parce que mais nga sikoyo nakomona parce que naza nango vraiment pembeni. Et voilà sikoyo nazwi yango na 4 cm. 4 cm nde nazotrace ka wana mpona beta couture nanga. Natrace yango na craie ya blanc parce que eza elamba ya blanc. Soki na bino nazwa kaka stylo ya couleur natia wana ba nabebisi elamba bato, donc stylo nyonso ekomatamata, ou bien craie ya couleur ekosala propre te, ekodessine na elamba. Nga sikoyo nazobeta yango bomoni déjà ke nazozwa yango bien mpo nga naomona yango mpo eza pembe. Voilà, bino bokomona te bomonaka te esapelo te. Ouais, c'est ça. Nga sikoyo nabeti yango boye, nde naza boye nakolandisa couture likolo, nalandisa couture na baligne tout oyo nauti kodessine wana. Et voilà, asikoyo nalingi nakotisa manche. Nazokotisa manche, nazwi milieu ya manche, nazwi milieu oyo ezali kote ya épaule. Nabandi nanu wana, après nakokita nanga ntina se, nakosilisa kote oyo, après nakobalusa yango, natongi susu kote wana. Pourquoi? Po ozala honnête, ti ozopose oyebi ke awa ekoki, après nakozwa susu kote wana ekoki. Donc faut ozwaka katikati en fait. Katikati.
siko nazwi mopanzi wana boni nake na mopanzi wana mosusu don baloli après nabandeli siko na katikati place nabandelaki na épaule après mpona suka ntina suka wana sikoyo komona ke oza bien epuis ozotonga yango mpe ezokokana soki obi obandango na suka peut-être na suka ye mosu ekokoka te ye mosu ekozanga ekosenga ke obanda otire soki elekaki ebele esala propre te donc voilà tocontinue nasilisi yango donc ezosila kala te nasilisa kokotisa maboko après nakosiprike yango na 1 cm nakosiprime wana 1 cm mpo couture emonana après voilà nde ekosenga orepasse mpo okangi bapandi et voilà asiko nazosiprike yango nasiprike yango na ele oyo ezali kote ya nzoto afet na kote ya maboko te na kote ya nzoto soki ozosiprike yango il faut talaka combien de centimètres il faut siprike 1 cm nazosiprike mosusu okozala osiprike na yo na 0,5 ekosala mpe eloko te mais oyo wana nazosiprike yango na 1 cm nde nazosiprike na se nazozwa partie oyo ya couture etongama na se wana nazolekisa yango mopanzi et voilà sikoyo après nde ekosengaki orepasse so orepasse sikoyo osenga okanga ekozwa mwa taille mwa likolo après voilà na se esopani nango okangi maboko wana ozwi mesure ya maboko place wana eza 18 après ozwi tour de poitrine après tour de taille nde ekosenga okangi et la famille like la video soki okoti olike na kati ya Mati Couture TV kolike wana esalaka bien elakisaka ke mosala oyo ozosala ezosalama bien ou bien na likambo ozolobela eza bien donc tosengaka olike mpo esala babien en plus esala bacourage na ndenge tozokotisa bavideo so tozomona balike bacommentaire baquestion ozopartage esalaka bien vraiment encourageaka motu donc na ndenge wana vraiment nasengi bosabone na ono basabona te na Mati Couture TV bosabone massivement bobosana te koklike na cloche de notification awa sikoyo nazozwa oyo ezali kote ya fonte eza wana tozwaki yango deja toyebaki tozwaki yango na 50 cm après voilà nde tokosala tokangi tous les deux pandi torepasse nanu après tokosala tozwa fente na biso efanda bien tokokanga susu kote ya mopanzi wana mosusu etikalaki après tokorepasse ti ozotonga ozolongola baepingle s'il te plaît la famille s'il vous plaît eza na mwa mwasi mo boye pe nini epingle etubaka ye na kote ya kingo afet yaka azolata elamba epingle etubi ye esalaki mabe makasi
ya bongo sikoyo oyo tobengaka finite ya bongo sikoyo soki mpenza etubi ye zwi kota misisa mpenaka mbamo kitoko te. Ifo kolongolaka ti ozotonga olongoli ba épingle tututu bafiniti nyonso otiaki olongoli faut vérifier vraiment très bien parce que eloko wana eza très risquant finiti. Voilà, après nasilisi oyo après nakorepase soki nasili korepase nde tokomona ndenge nini ekobima. Awa nazobeta sikoyo ourlet bon ourlet yango eza monene eza ya valeur ya 4 cm eza ya mipandi tobeta fonte na biso fonte oyo ya mopandi tokozwela yango boye na banda na se. Après so okomi na awa otelemisi tonga na yo c'est bon. Après oranger awa il faut plier yango. Après nakolekisa susu fil na nga nasali point d'arrêt après nalekisi. Voilà, awa sikoyo kotonga ngo mpe ntina se ndenge otongi mopandi boye ndenge mpo kotonga kaka ele wana mosusu mopandi wana mosusu etikali okotonga ngo mpe kaka boye mpo eza bafante mibale na mipandi. Awa sikoyo ekosisi bafante nyonso tu ya mipandi osali ourlet bomoni ourlet na yango valeur ya 3 cm nazwi yango valeur ya 2 cm pardon. Nazwi yango na pike yango kaka directement parce que eza deja na lisière na se. Awa opiki kaka directement nde ekosenga elamba esila vraiment nasengi bosapone massivement na mati couture TV. On apprend tous les jours la famille, on apprend tous les jours. Et voilà, dès que ozosilisa ozo repasser très bien. Après client aye opesi elamba na ye il faut repasser elamba bien parce que couture nde motefandisaka elamba na fer. Soki ozo repasser kitoko okomona mpenza elamba mpe evandi bien. Et voilà elamba esili. Talaka video ntina suka mpo okomprenaka ndenge nini Mati Couture TV azoko expliquer. Po soki ozokata nini video ozotala ntina suka te moyo comprendre eza te. Et voilà bomoni elamba yango esili ka nde nalobaki eza na mwa defante mwa ronron wana kaka ndenge nalobaki yango wana eza na defante. Donc ka ndenge omoni maboko ya mikuse ko maboko chemise. Et voilà, merci na bandeko nyonso bazalaki na video oyo bande ntina suka. Nzambe alola pambola bino, bye bye.